Action. Merci. Balinga mikati na nkolo ba onyoso bazolanda biso partout dans le monde. Partout dans le monde. Émission na biso ebandi yebisa bandeko balanda po ebandi elongo na mosali na bino votre humble serviteur l'apôtre Joab Kinkela. Émission na biso tolobelaka si la parole de vie. Pona nini tolobi la parole de vie. Parce que ça na maloba mususu epesaka vite. Ça na maloba mususu epesaka vie. Mais maloba oya nzambe epesaka vie. Et tout ça na deux catégories ya maloba. Tout ça na maloba ya satana, pe tout ça maloba ya nzambe. Maloba satana e blokaka, mais maloba nzambe e fongolaka. Voilà pourquoi émission na bino oyo babengi la parole de vie et bandi. Nzambe apambola yo, apambola batu nyoso et bino nyoso bozolanda biso partout dans le monde. Kuna nazomona mwana nanga ya molimo ma sœur Shekina nzamba pambola aux États-Unis. Nazomona mama Colette na Afrique du Sud nzamba pambola yo. Na États-Unis nazomona mwana nanga Epiphanie nzamba pambola yo. Et bandeko nyoso nzamba pambola bino frère Gosse mama Françoise nzamba pambola bino bisika bozali. Et nkolo Yesu Bible lobini si ma parole demeure en vous maintenant demandez ce que vous voudriez. Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudriez. Ce qui yonan o demeure na maloba nzambe. Pe maloba nzambe e demeure katina yo. Nangonga wana senga oyo olingi. Mais ça n'a pas te payer. Nanu ba demeure na maloba nzambe te. Nanu pe maloba nzambe demeure katina bangote. Bazoluka basenga. Ato sengi ozwate. Parce que maloba yona no demeure na maloba nzambe te. Pe maloba nzambe na no demeure katina yote. Ce qui o demeure na maloba nzambe et que maloba nzambe e demeure katina yo défi et koti. Tika nzambe apambola yo bien-aimé. Na lingi to partager ma likanisi ya malamu oyo kopambola yo, oyo kopambola ngai, oyo kopambola biso nyonso. Et na lingi na yebisa mutu moko que quel est ta demeure? Quel est ta demeure? O demeuraka to vanda kabisikani. E vandelo na yo ezani. Et va de nos amis. Demeure na yo. Bien aimé, il faut yebake. Bisika oyo muto vandi. Et ça n'a pas esprit. Lié. Influence. Lié. Influence. Ce qui osana esika moto. O vandi na lié moko. Oyo ezo produire vite. Ozana lié moko. Oyo ezo permettre yo te ofungwama. Oyo ezo permettre te okende liboso. Yeba ke lié wana eza ya mabe. Tozana deux sortes ya lié. Lié oyo fungolaka, pe lié oyo fungolaka te. Toko mona bana Israël. Bazalaki na lié oye memaki misère na vie na bango. Tozalaki na lié, bazalaki na lié plutôt oye memaki vie na bango na kati ya servitude. Liango ezani, liango eza oye babengi Égypte. Pendant que bazalaki na Égypte, yaya eloko moko te ko ekosimba. Pendant que bazalaki na Égypte, bazalaki toujours ko demeurer na kati ya servitude. Ba travaux durs. Bazalaki sous contrôle ya Pharaon. Bazalaki sous contrôle ya molimo ya servitude. Et loko mokote ekokaki ko salama. Et loko mokote ko eko marcher. Bien aimé dans le Seigneur. Lié
lié. Quelle est ta demeure? Quelle est ta demeure? Mon frère, ma soeur, maman nangozola nanga, demeure na yo ezali. Ozo demeurer wapi? Bible dit, si vous demeurez en moi, si vous demeurez en moi, et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudriez. On demeurera kasi kanini bien aimé. Na lingi totanga makomi na nzambe. Na totanga makomi na nzambe. Toyeba kango ke plateau oyo na zanga moko te poto ko prier, toko sambela pona moto nyonso. Okotinda ba requête na yo, toko sambela. Na zana elongo na berger Mathieu, mwana nanga ya molimo, azananga longo na plateau oyo. Na tozana elongo na serviteur mwana nangai frère Samuel azana biso elongo bazaba élément ya prière bazaba toyo toko sambela na bango na tina requête na yo oyo kotinda na lingi totanga makomi na nzambe nzamba pambola yo tofongoli makomi na nzambe nazana livre ya Marc chapitre 5 verset 1 ti okokitati na se menga nazo kata nazo zwa kaka oyo babe nazo soka kana verset 4 verset 3 pardon. Nathalie, ils arrivèrent à l'autre bord de la mer dans le pays des Gadanériennes. Aussitôt que Jésus fut hors de la barque, il vint au devant de lui un homme sortant des sépulcres et possédé d'un esprit impie. Yoka. Cet homme sortait dans les sépulcres. Et cet homme était possédé par un esprit, l'esprit impie. Yoka si peu verset 3. Bible dit cet homme avait sa demeure dans les sépulcres. Et personne ne pouvait plus le lier, même avec une chaîne. Cet homme. Cet homme. Nous parler biso sur lié. Nous parler biso sur un homme. Nous parler biso sur un esprit. Tu le dis Amen. Loba Amen. Est-ce qu'on met dans le sous ma boko makasi kwa sikima? Merci Bakambi. Bible lobi nanga. Tosomo na lié. Liango ezani sipilk. Nkunda. Cimetière biso aw. Tobe yango cimetière. Bisika bakunda kabatu. Bisika soki mutu akufi. Bake kote dernière demeure ya mutu. Nebisika oyo mutu oyo azovanda. Nebisiko mutu azolia. Nebisiko mutu azosokola. Nebisiko mutu azolala. Nebisiko mutu azoko vanda kozwa mupepe yaya. Cimetière. Bible nous dit que nous cet homme demeurait dans les sépulcres. Nankunda. Debi demeure naï. Bien aimé. Le cimetière vie ça. Le cimetière vie ça de ceux qui ont qui makele dans le cimetière. C'est que ça n'a pas tout oyo ya bon moyi bakele dans le cimetière ou soit bazo bongisa ou soit bazo kunda. Amen. Le cimetière de vie ça te. Le cimetière makambu ya malonge ça te. Bible bi azo trouver des mers na yewapi na sipirka. Sipirka ngwe ezalaki na mboka nini? Na ville ni. Na ville ni. Ba ben ville wana na Bible dit que Jésus passait de l'autre bord. Akutani mutu ngo ba pesi ba Bible eyebisi biso kombo te. Kombo ya mutu wana eyebanite. Amen. Eyebanite. Mais Bible eyebisi biso kombo na ye fou de Gadara. Yes. Fou elikoloba mutu aliboma. Gadara ne ville bisika oya salaki.
Pe cimetière wana ezalaki na ville wana ya Gadara. Ne ba identifier ye lokola bandai kovanda na cimetière. Pe na mboka ya Gadara ne ba yebisi ba bengi comme fou de Gadara. Amen. C'est-à-dire na lingala na limbolango bien. Mutu aliboma ya Gadara. Amen. Tokolo baneti mutu aliboma ya Congo. Mutu aliboma ya Afrique du Sud. Yes. Mutu aliboma ya États-Unis. Mutu aliboma ya France. Mutu aliboma ya Congo Central. Mutu aliboma ya Kinshasa. Ne kombo na ye. Ezana ba esprit mususu elataka batu. Elongolaka voile même identité ya mutu ya malamu. Amen. Soki maladie moko ekoti na vie na yo. Bien aimé, tu connais une femme de perte de sang. Yoka kombo, femme de perte de sang. Amen. Mais Bible comment les bisoka kombo na ye femme de perte de sang. Bonani, azui identité ya maladie. Ya wana fou de Gadara oyo azui identité ya demeure, identité ya lieu. Bisika oya vandaki, ne identité na ye. Bible dit qu'il était possédé par un esprit. Est-ce qu'il est possédé par un esprit? Bien aimé. Les esprits sont des êtres spirituels. Bamona nakate. Amen. Soko lingo yeba esprit, oko constate na nzela ba acte. Yes. Na nzela ba acte. Na lingina yebisa mutu moko. Kebia ba lie bisika nyoso oyo tozali. Eza na esprit. Amen. Kolo bateke ngana sana poto. Mais na poto pe ba esprit bazati. On a na France, les États-Unis, qu'on a tous lié bien, tous mais là bas esprit baza. Yes. Esprit baza. Bonga ngezali. Mais na lingina zonga mwa mukesi makoloba. Moka oya Gadara. Ezalaki contrôler na ba esprit. Loba amen à bien. Amen. Ezalaki contrôler na ba esprit. Yes. Yali boso. Ezalaki contrôlé na ba esprit o ba bengi esprit ya montagne. Ezalaki contrôlé na ba esprit o ba bengi esprit des eaux. Milimo ya mai. Ezalaki contrôlé na o ba bengi na esprit des morts. Parce que mutu aliboma oyo akende kovanda wapi na cimetière. Les esprits. Na suika ka trois esprits oyo. L'esprit ezeleke belé contrôla ki mboka wana. Mais na suika trois esprits. Esprit des eaux, esprit de montagne, esprit de mort. C'est quoi esprit à montagne? Esprit à montagne. Et ça n'a pas tout belé. Bakendaka ba montagne. Na songi lisusu na pusi makanisi na nga susu musika na eko comprendre que non Elia zalaki na raison. Amen. Elia zalaki na yeba ke ba esprit ya montagne bazalaka. Na ngonga na ye oyo babengi roi Akab na ba prophète na ye. Yes. Basi en otage ba prophète ya Nzambe. Elia no desa ta ya discussion te. Yes. Akabi to discuter te. Makaba ko discuter awesa te. Atako discuter. Yes. To ko so solution te. Amen. Mais na yebi yo ke na ko invoquer na ngomba. Esprit na yo evanda kana ngomba. Yes. To kende sika mususu te. Oko sabatu komata na ngomba bobeli pe moto ekiti. Mais lelo nazo talisa yo. Jusqu'à quand clochez-vous des deux côtés. Yes. Si Dieu est votre Dieu, accrochez-vous des bas. Amen. Si l'Éternel Dieu Tout-Puissant, accrochez-vous de l'Éternel. Amen. Donc ça est la discussion à Wate. Nzambe nanga sa nzamba ngomba. Yes. Nzambe nanga sa nzamba montagne.
les esprits de la montagne. Il y a batu bazoke ne ko invoquer l'esprit ya ngomba. Yo kanisi batu zo bakena kana samba bakena kobela nzambe akbomo. Les esprits de la montagne. Na tangu bake bakomi. Tant que présence ya Elie salaki wana, l'esprit ya ngombe ko sala loko mokote. Amen. Na yebisa yo na pétition ngomba te. Kende no ngomba. Le Bible le dit, vous verrez la différence entre celles qui me servent et celles qui ne me servent pas. Amen. Atoke ngomba. Mais na ondi makelo kola molimo nzambe za na bomo ina yo. Différence e kokota. Amen. Différence e kokota. Amen. Ba invoquer moto ekiti. Ekiti na kaya na kaya Eli. Bien aimé, les esprits de la montagne. Yes. Les esprits des eaux. Yoka milimo. Ezo senga Yesu. Ba senga milimo. Esenga Yesu. Demande. Bien aimé. Soki ba esprit. Bazo senga. Ebongo yo. Ba milimo mabe esengi Yesu. Yesu apesi bango. Bible lobi que si vous demeurez dans ma parole, Yes. et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez. Amen. L'esprit yebi. L'esprit yebi que ce to sengi nzamba ko pesa biso. Yo ka ba senga mais esprit zo senga. Ezo lo banini ke no. Boaka biso na mai. Les esprits des eaux. Ya mayo melaka. Yo be esprit za la kanakati. Mayo sokola ko be esprit. Yes. Tozana ba royaume de la brousse, ba royaume de la mer. Ya wana comprendre que non. Nzamba yebisi Moïse. Kende na ebale. Zwanzete. Yes. Zwanzete. Na tengwa kene ebale. Amen. Azunzete aka akotisi. Yaya maye bongwa ne komi makila. Besprit ezalaki na kati ya maye bimi. Besprit ya souterrain. Yes. Besprit ya mamagorodo. Besprit ya sirène. Zamba pe bimisa ki besprit ya mabanki. Yaya. Esprit. Besprit de la mer. Ezana ba. Oyo ba bengi. Ba sirène des eaux. Amen. Ba hutaka na mani. Yes. Yana batu misusu. Ba evokaka sirène. Sirène ayeli eti na ndako. Aye ko pesa ye mbongo abozwi. Amen. Uswati basali mariage na ba sirène. Yes. Bien aimé dans le Seigneur. Na ba rebelle to kotaka, ezalaka dirigé par l'esprit, ba bengi esprit ya ba sirène. Bien aimé dans le Seigneur na yebisa yo. Ezala ba porte mususu ya ba. Tala ndenge confinement ni yesi la ba de confiner. Tala raisonnement na yo. Que ceux qui va déconfiner na ke kota na ba porte wana ko kote la yaya. Peut-être na se ya makolo ya sirène. Amen. Ba esprit des eaux. Ba esprit des eaux. Filet ya Pierre. Ba makasa ezalaki metlo. Pierre azaina besoin makasa te. Aponi bambisi. Yes. Abwaki makasa. Yango nazo biso l'onction attire. Tike pakola minanzambe. E benda makamba mine na fina. Amen. Na zongi kolobete lié. Pona chite na yebisa to sambela. Omoni ba lié to vandi. Ba bisike belé autovandi eza contrôlé par l'esprit. Kokanisa tekeo mbongo ezali nazo bima keneme chaque famille ezaka contrôler na l'esprit. Yes. Na yebite na famille no l'esprit ni ne contrôle. Amen. Na yebite na quartier bisiko vandi l'esprit ni. Wow. Na yebite na ndaku na yo esprit ni. Peut-être comment na famille mususu ba esprit ya divorce contrôle. Eza na batu misusu na ba vie na bango esprit ya blocage. Amen. Et soit contrôle ba vanda. Yes. Bien aimé tant que Israël a vanda ki l'Égypte, ba kokolia mielité. Miel n'est pas na bango esate mafuta nzo. Mais il faut ba bima. Et on a nzamba comprendre. Papa mon Abraham, Abraham fa quitter. Yes. Yaya nanga. Et ça na ba lié mususu ezo freiner vie na yo. Yes. Et ça na bisika mususu ko ezo freiner vie na yo. Demeure na yo eza wapi? Quel est ta demeure? Quel est ta demeure? Le véritable demeure. Bible dit que si vous
demeurer za moi. Soki ozo demeurer kati na nkolo. Soki ovandi kati na maloba nzambe. Maloba oyo epesaka vie, vie ekokota. Vie ekokota. Vie ekokota. Bien aimé na yebisa yo. Toli to sambela pona ba demeurer. Pona ba demeurer na musala na yo. Na bisiko vandi. Na bisika nyoso kokende. Demeurer. Quel état demeure? Demeure na yo. Et ça, oibabeli dans la parole de Dieu. Demeurez dans la parole de Dieu et tu verras la gloire de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Nzaba pambola na toujours besoin quelques requêtes pour te sambela na tina yabato. Toujours c'est la requête na yo. Toujours c'est la requête na yo. Comment yango na ba numéro na biso eza affiché wana et okomeli biso requête na yo otindeli biso na WhatsApp tozwi yango et tokobondela na tina na yango et soki nzamba pesi biso message tokozanga te kokomela yo na kati ya WhatsApp na yo et tozana groupe international de prière to sambela kapona batu nyoso et to sambela kapona batu nyoso so contacter biso tokoyebisa yo ndenge nini tokoyiko kota teno koyiko kota nzamba lola apambola bino na pesi merci na bandeko tozaki na plateau et bazaki na biso basali ya nzambe oyoyo tozo ko sambela na bango nzamba pambola bino et bote et paya papa nangai évêque Emmanuel Josaphat Tedi Kanzambe apambola ye na force oyazo pesa biso na courage oyazo pesa biso na mateya oyazo pesa biso na ba enseignement oyazo pesa biso na ba orientation oyazo pesa biso nzamba lola apambola yo na kombo na Yesu Christ. Amen.